Ekauki, omoni nde mai nyonso ekauki, e mai nyonso awa. Bomona mama Brigitte akitisi biloko na ye na se, alingi atia sikoyo mosaka. Namoni ke azochauffe, moto nyonso azomona ndenge atia na ngo ya yo nde. Mama Brigitte, faut expliquer biso ndenge ozosala, mpo nga nazali motu na opose oka question. Yo nde mpo bando expliquer biso nini ozosala pour que ekoma mosaka. Alors mama, merci mama journaliste. Nde naza natiaki pondu na ngai na moto. Pondu sikoyo yango ebeli, pondu ya mosaka. Ozomona pondu ya mosaka nde ebeli. Ozomona masangu na ngai natiaki, omoni bapatate douce na kati. Pondu ya mosaka yango ebimi lokola légume, nde totokisaka légume, nde tolambaka légume ya minene, légume verte na kati yango. Natuti yango, elembi te, ebeli kasa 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 kasa. Sikoyo awa pondu na biso ebeli, masango na biso mpe ebeli, mbala na biso mpe ya sukali na kati yango esi ebeli. Totie na kati yango mbala ya sukali, ebeli, esi elembi. Awa pondu mpe ebeli, komi na etape oyo ya kotya mosaka na biso na moto mpona kochauffe yango. Totia yango na moto mpo ezala kilo te. Ntango tokotia yango na biloko, ezala mwa ezwa moto mpo tochauffe yango. Tochauffe, nazochauffe sikoyo mosaka na. So nasili kochauffe mosaka na nga oyo, nde sikoyo yango nde nakotia na kati ya pondu oyo. Pondu nazongisi yango tu na moto, ekotoka mingi te, etokatokatoka lisusu te, parce que mosaka oyo déjà esi elambamaki déjà, mbila esi elambamaki, esi elembaki. Nasali sikoyo pâte na ngai ya mosaka, eza déjà ya kotoka. Natiango kaka na kati ya pondu, nazongisi na moto, ebeli kaka moke. Soki ebeli moke, tokitisi yango. Awa mama Brigitte azotia pondu na ye. Azotia mosaka. Mosaka, oui, na pondu. Bautiliza yango na passoire nde bino mo bozomona. Oyo eza passoire azotia pour que basaleté kota te na kati ya pondu. Mama Brigitte, motuna moke nakoki kotuna yo eza ke ekosala combien de temps na moto ntango poki obela bato ba? Esi ebeli, esi ebeli pondu na biso, esi ebeli mosaka mpe esi ebelaki nango. Ntango totokisaka mosaka déjà, mosaka ezala déjà ya kobela, esi ebeli, esi ebeli déjà. Tokotongoka na mosaka, nazongisi na moto. Bozomona pondu ya mosaka, nazongisi yango na kati ya moto. Bandeko balandi na biso, pondu ya mosaka nazongisi na moto, bomoni ndenge esali ti ekomi su na supu ya ebele. Donc supu pondu ya mosaka baliaka yango ya kokauka te. Esili, okati te. Awa biloko na biso ebeli, namoni ko papa déjà aza na repas, baservi papa po alia. Ye azali invité na biso d'honneur. Mbote, papa na. Mbote. Nayambi oyo lisusu na émission na biso, okoki kose présenter, kombo na? Oui, kombo na ngai pasteur Hero. Nazali invité na émission oyo. Nzambe apambola bino, tout ça na nyonso ndenge eza koleka na pokwa lelo.